Salut mes bien-aimés dans le Seigneur. J'espère que vous allez tous bien grâce à Dieu. C'est bien moi, maman Elodie Mbelo, Elombel, la femme selon le cœur de Dieu. Naye lelo, lisusu, koche labino, deuxième partie, il y a exhortation sur la prophétie. Oyo, pasteur Nabiso, Richard, alobelaki biso bana ya nzambe. Bandeko prophétie ekotisi bulu yeke na kati ya milieu ya bana ya nzambe. Bana ya nzambe bazoyeba te prophétie eza nini. Bana ya nzambe bakomi trouble. Baprofete ya lokuta bakomi ebele. Kaka ndenge liloba nzambe lobaki na mikolo ya suka bafo bakoya ebele. Bato nyonso tu bandai kotala bato maboko na babwenzi, bavoyant wana nyonso wana bazalaka lisu te, bango nyonso bakoma baprofete. Bango nyonso bakoma baprofete. Bambikuti bakoma baprofetese. Parce que bayebi ke bato bakoma mingi kolinga liloba nzambe. Bazwi kaka Bible, bayeba tie wana, me misala na bango bazosala eza ya nzambe te. Yango wana ifo toyeba, fo todiscerne toyebaka kodiscerne baesprit, toyebaka koexamine bamakambo ezoleka. Lelo pasteur azolobela lisusu na deuxième partie oyo na kocha alobeli prophétie, alobeli pe délivrance na miracle. Bandeko tozala attentif, toyoka, tosuka pe kaka na koyoka te, totya pe na misala, tolandi pasteur na biso. Pasteur Richard, pardon. Je vais vous une question. Et là, au moins, j'ai pris une ligne à temps sur le bas. Tout le temps, dans les réseaux sociaux, on a vu que ça vous a formé. Un monsieur avant-tiré, monsieur j'ai coqué, monsieur joué les tâtes. Pas ça va te bandiquer na poche, moi, on va dire ça. Il y a mon nom qui est là. Faut savoir, ça c'est un débat. Mais papa, va cheminer nous qu'à prendre des jeux que non. Parce que, alors, bien, à quel poteau? Avant, au coup d'année, pendant 10 minutes, après cette prophétie, il faut payer 200 euros. Je vois que quand on a reçu la photo, il valait 200 euros, il y a une photo. Au coup qu'il y a caillou, sali, bouina, il y a une photo de 200 euros. Si vous avez comme 10 minutes, il y a photo de 200 euros. Comment vous avez un évangile? Bateau, vous avez un zambé, vous avez un bateau, vous avez un joueur de tatu. Nana, tu n'as pas la mossa à ta mondele. Ok, vous avez la mossa à mondele. Moi, je mondele, il faut que la condition. Mondele, il faut que la congolaise, ça va. Congolais na bito taolia na olembeli matembele palusika bwale mais mundele azobina ba norme nde mundele le po mosa bala na za jip azaga mundele omoni banda bali mosi siko e comme siko ba dépense et comme siko prophétie comme côté est-ce que réellement ba prophétie mo ya nzambe o je la zo ya ba tout ba prophétie que nzambe prophétie après ça ba prophétie voilà ba to ba fils évangile et puis ba to ko na mutu na je la benga na nzambe na aussi na ba benga na nzambe musala nzambe solo akokri bibi que tout gratuit que ça gratuit mais ce qui na bondeli pour na ma sœur ko za na prier pour na biki yo moko nzamba toucher que parce que abondeli pour na ngai peut-être na pambola e asomba ta crédit asomba ta maya mela là écoute na volonté na mais na ko ba te que le ko na prier pour na yo ni pas ba disciple ba prier pour na batu ba senga ba mumbo mais batu mona ki ba miracle za palpable mutu pena ki ateki ndako na ye abi dinga na ko tina na makula batoma c'est ça église est pour la bonne. Merci beaucoup pasteur Richard toujours évolué le miracle comment et comment comme ça ba na nzambe belé délivrance changer na ngo ba former le belé bande ko ba comment est-ce que ngana tambola ka bonzo na tambola na muchopi na libomu na nganzo na tambola ka na nyama moko na libomu na ngato comme na délivrance belé changer comment batelo mai bo sokoli ba délivrer miracle changer forme tout le monde a délivrance ba obinisa ba to ba biloko na nzoto to éviter délivrance ya ngwe comment na ngoka raboye mingi ba na nzoto ba se poser ba question mingi pour le kambo italien nyonso wana mpona bino ezanga kondana na bato wana eza mingi bino bato benga bandi oh jésus que sabaki na biso na mokanda macheke no
Donc il est partout. Non, mais je vois dans Matthieu chapitre 28 ou 19 comme ça. Que non, avec quelqu'un qui a formé des disciples. Oui, disciples, disciples, ils ont trace à mettre. Mais les gens qui ont une intimité, parce que bandimi, par exemple, pas bandimanios. Oui, na pesa ba mai bandimi. O misa bango ba sete na nzoto bandimi. O tumula bango bandimi. Yango bato ba la nanga ba sambela. Kolinga te ba bengo mondimi. Ta ba benga yo ozana o disciple. Ozomona, c'est ça et koza tellement na biso ngona. Mais ba bandimi, ya lelo ba ndima bilo parce que bilo on les a ba magie, et ça mami na ba kati ba magie noire. So qui na prévalent moi ba bisa ba kisete. Bandeko na beta no sete muke na kote ya mondimi na disciple wana ezali avis ya pasteur donc pasteur apesi alobi posa na ye ke ye apréféraka koyebisa bato balingaka mingi babengaka bango babengaka bango badisciple ke bandimi parce que disciple aza moto oyo azolanda discipline ya nzambe mais soki mpe babengi mpe mondimi eza nango mpe mabe pe te donc bacroyant bandimi eza nango mabe te mais mpo na ye alobi kaka ndenge paul mpe na bible makambo so bandaki koloba oyo ezali ngai te ezali nzambe te ezali ngai donc ye mpe abetisi ete alobi mpo na ye alingaka mingi bato balingaka te alobelaka bato mingi ke balingaka te babenga bango bandimi babenga bango souvent linga babenga o disciple ke babenga o mondimi parce que disciple eza moto azolanda discipline ya nzambe mais ezali eza te ke loi moko na bible donc apesi kaka avis na ye quoi apesi kaka opinion na ye sur mondimi na disciple eza bongo yango nalingaki vraiment na beta se te mpona confusion ezala te kati na biso bana mpe basali ya nzambe tolandi Moi basende moi mabanga tout ça mais c'est pour moi on a vu chrétien osani biso zaka au nom de Jésus koka telema parce que Marc chapitre 16 bien qui na biso ko bengana ba na kombo Jésus ko bengana ba démon ezate délivrance pour bimisa eloko na nzoto non si poso moto na kende kobima bacha inyoka na libumbui na nzela oto tamsu ulingaki mwasi mo bazana ye moto amisa mabe wakipe okotopesa epa na nzoto mais c'est pas na kobima soto komona physiquement il y a la spirituel au nom de Jésus c'est pas na bima nzamba délivrer mais ce komika biloko ba no bima na nzoto siko siko biso église à réveil na bato babeki kukusa bape balongo bato babokoko wana to banganga pa bisa biloko wana siko différence zani yango moni ba pratique oyo eza biloko moko so moni muto bisa biloko na nzoto ba kaza déjà na kata magie et puis mingi za makina et puis mingi eza sunu nzambete nzamba bigaka na kombo nende de chasser ba démon même étant le mona muto aliaki ya kindoki eza ka esprit lokola ki esprit kindoki eza ko esprit kindumba ezali esprit mensonge ezali eza ba esprit maintenant esprit ya sorcellerie ta bali bapesa moto sorcellerie basala ndeni ndoki yango ozwa kaka esprit wana invoke moni ezalaki na baekole kotanga omona ke magistrat ya zuka mabele asali abrakata baluki sukali ndoki mpa kozwa kaka esprit wana soki alinga mpesaki na aza mosala invoke boye ebaluki nango lipa esprit ekoti na kaka lipa yo ozomona biso bomoto lipa mais ye azomona esprit ya sorcellerie so nakanaki napesa yo ntango napesi yo lipa wana ole ntango ole yango maintenant esprit wana ekekoti na efandi mais jour oyo baodelivre yo osanza so lipa te lokola esprit nefandi ezomanifeste yaka totio maboko tochasse esprit ya sorcellerie oza delivre eza kote kosanza misuni yo namonaka moto asanzi misuni asanzi kindoki na biso bon kindoki eza esprit bamagorodo tu wana eza bapratike bapaster mingi na monde entier nabi na monde entier kaka kongo te me bolanda biso na europe na amérique na océanie bapaster ebele bakoti na bakabale jif na magie ya bayuda oyo bakokende israel wana bake israel parce que lelo nzambe aza na israel te lelo nzambe apesi israel mokongo selon prophétie biblique apesi bango mokongo mpona asauve na biso banation lelo eza ta ya biso banation mais biso banation tozocomprendre te tokesi koluka nzambe na israel nzambe atikaka israel abiki israel bokomona nga lisusu ekino bokobakene apambo moko na kombo na nzambe nzambe aza na israel selon prophétie nzambe apenge bango biso mpona asauve biso bapeple mais lelo banation biso tozoyeba te
Ok, Nzamba kozongela Israël après l'enlèvement de l'église, Nzamba kozongela Israël kotinda deux témoins, on va côté ami ba savoir ten esprit à Moïse na esprit à Élie. Voilà après l'enlèvement deux témoins qui t'a fait pendant 1260 jours, topé 3 ans et demi, topé 42 mois pour enseigner peuple on a nzamba kuma ba mbiso ba comprendre que mutu boyaki mutu miaki zo kanele mo mix na biso mais les acteurs ba nation. Le leçon que Israël, ils ont pour le tourisme. Kotala ezaki temple awa nde ezalaki boye lazara awa wana na cadre historique nde tokokende kotala yango comme nga nakolongola na Congo nakobaki nakende nga États-Unis tourisme kotala ka ndenge États-Unis eza nasala mokili yango mpe nake France kaka lokola tourisme mais mpo na cadre ya koluka nzambe mais lelo kozomona bapaster lelo bosa bacommerçant bakota na évangile bakokende na Israel mpona bazuma ya Jourdain baza koteka mwa bazuma mabele ya Jourdain bakoteka vraiment bato po mingi bakokende Israel wana babata bakabale juif. Alors nous avons beaucoup de biloko kozomona wana kopesa bato bamai biloko bakomela bapratique kili o baapparition bavoyage astral babiloko baye nango eza bato bakabale juif oyo soit disant bazobenga bapasteur baapôtre baprophète bamonde entier ozomona. Alors eza passe mingi yango tomoni évangile échanger mode biso moni bamiracle okuti bakongo miracle ozo bamiracle nga namona miracle mpo nazwaki chance mpo mon père dans la foi aza awutaki na nzema alawaki mwana edi na bana namona bamiracle ti lelo natiki soki omona miracle abongo mpenza te eloko babengaka miracle miracle ezaki na bonde mpona moto akwende eza miracle mama miracle eza eloko elekelaka batandima ya bato miracle ezaki ndenge paul na sila bakomi na Efese bakuti moto mo aza na lingama makoka alingama makolo 8 fois abotama mpe bongo Efese babiki yene okoka azaka na lopango atambolaka te batali babino telema tambola koka tamboli elekeli bato bazwi bangombe bakofi sacrifice ba Paul bapolo bango bapaso bilamba na bango biso moto osala yango te ozomona miracle miracle okoka baba moto abotama baba aloba te nde po abotama mais baprie mpo na ye alobi yebisaka banda baidi na bala namona miloko na pa aidi na bala ke non moto aliboma azongi juste kokatamboli yo oza journaliste nga na ndimi kosomba ta connexion tokende na sate ya ndika mpe eza na wileria pembe na inerb sika mpena bambweza bemwela bazali cameraman aza tozwi caméra tosali mpenda live na live nga nasomba connexion tokende mpenda tozala kokoka ye baprie batambola bongo tomeme nga nakoma discipline na bango eza négoyo babandene yo kobima pesa $50 yo kobima aveugle tana oprie wana obima na bakomona te na moni me hotel ofa na toyebi te biso ningi bamiracle oyo bato mpenza baza oyo baya na malade ya solo aveni na bango biki babotama aveugle azalaka koka mpenza atambola na velo nde oye moto abongo prie tomoni bino kokumisa nzambe lelo miracle ezosalema te ngana mwa mpengo soki epoke baidi na bala po edi na bala no force miracle te aseka soki ateya mpo te na soyeli namoni na martiro na kaka ate afali na ye alobaka maleme kwa jina la yesu ako abeta lisolo mozomona pena bakoka mpenza bamwele ya solo baotambola mimi baosekwa mais na mwana soba biloko bolelo namona badon ezali mpe ya solo mais lelo tobungisi mwa eloko na mingi parce que bonzambe ekomi lokola mwa bon chic bon genre pasteur efasa na motuka abeli aya pasteur pasteur fakemeke motokwenda kutukaneza pasteur kasi bato babungi me vision ya kodirige église ata biso tomomata babike batanga mokanda ya acte des apôtres chapitre 2 babiki ota église primitive nde batema otambola bato bateki babilanga bateki biloko nango baye nango bandako baye nango na makolo batoma babiki bazopesa motu na motu selon besoin na yo so ser so oza na besoin osala commerce esaka komokende tobe kombo $10,000 bavuke na kesi na église bapesi yo bandi commerce omona église tambola lelo tomonaka paster azokongolaka bambongo bandima kongola omona paster na contine aza na $5 millions mais bafrère na baolala libanda baolala banzala bakula baote bomona pasi mais eza faux vision mbongo ekotaka oyo bapesaka na assemblée eza mpona kosoutenir bapaster bokende bamission kosoutenir bapauvre baveve bato bamoi diminio na bafrère nyonso obeli mbongo ebimi ezaka mbongo ya paster te nde namona paster moko aza na assemblée na ye na bon marchand ye mbongo oyo église eza na compte na ye privé kende na compte privé. Est-ce que vous avez en plus, il n'y a pas ces années pasteur Richard pour Komoro à lobby et puis il y a maître magicien, mon compteur de l'Usa lobby, bon pasteur, au bino banzini, au pays sur la pasteur et à banzini, action de grâce, tout Kaboula Ramon et la biso, maître magicien pour tout ça, la rabamoussala, bango basa ramusala, bango malam, bako isarabi. Mais à quoi c'était un peu ma maçon?
bapasteur bakutu adia bamete mpona kosala banimero wana ozomoi bakutu bamosusu bakutu edingo kombe epadenusa bango edingo kaka moto na ngenga aza na pene na biso na matete babandi olo bango depuis zaire ke bamishware sere moko monaki sere azaire avant mobutu akende monaki obe bapasteur batefu baza moshware apembe alinga nango micro ese babandaki bamagie na bango na noana eza babiloko mwa ndenge wana edingo balimero akokwesaka bato badale vide na tomona ngo na bareseau sociaux passer au délivrer mutua petit double pas dans les vides c'est comme il y a double pas la balle ok bien que non pour que tu as belle maboko kaka mpepozo de main ya mo déjà na saint doctrine mais ko beta bato dans les vides na saint doctrine na mona ngote na mona ngote on eza biloko moko ba magie parce que les lots sata continue au to benga ba église bato ba ka église dans des bâtiments les lots to ngela nzambe ba temple bandeko tosuki awa tokotiela bino dernière partie lobi po ete bandeko mosusu bakokaka baaudio ya milai te tika ete nzambe awumela na biso nyonso babonne continuation na bino sous la grâce divine à suivre.